Message gani uteza patia ba jen be biko bana tufata sai kuko kulkusantu TV opo Steve Studio be biko bana tufata sai be bateza pe nano bafanye carrière ya chronique message gani uteza ba patia. Ouais, d'abord merci Kwanza, mais ya Kwanza pour que muto afanye kazi ya chronique, d'abord il faut kwa na il faut kuyasema. Faut qu'il y a sema na kustokuwa na roho mbaya, parce que vous savez nous on a fait la musique étant aussi chroniqueur, mais atakuwa na parti pri même mpaka leo mimi nafanya kama émission ku radio na sitapiga nyimbo zangu, mimi napiga nyimbo yangu wakati yenye mtu fulani analomba. Alors il faut kwanza na roho nzuri na kutosha roho ya wivu. Ya pili il faut kuwa na cœur dur. Parce que tout comme province, moi, je m'excuse, ni c'est même la caméra, tout comme province, c'est mubaya sana. Tout comme province, c'est iko mo wivu, province, c'est iko mo mutu mwenye haizi penda saide mwenye na evolue. Alors, province, c'est ya Sud Kivu, en tout cas, pour que mutu akue mu niveau, tout kwa mole, il faut akue na care du. Na ingine ya kufata, il faut kabisa persévérance. Persévérance, parce que... il a fait comme un niveau moi mtona sema ke mimi nachoka na mimi naachie bi hapo. Mais kama unapenda ke no ufike kwa kunaenda fikia utatravaille. Très cher téléspectateur ya Kulkusantu TV, Op TV Studio muko en direct apa ku studio muna fata télé la perva ye ni chroniqueur ni sema bien mbele kama iko na deux casquettes, iko musicien et aussi chroniqueur. Et maintenant Kulkusantu en quasi ya chronique à part en province à Sud Kivu, il évolue comment selon les points de vue à quoi? Est-ce que ça avance ou bien ça n'avance pas? De ma part, chronique a y avancé. Pourquoi a y avancé parce que les chroniqueurs sont limités. Ils sont limités. Ma vie tout flan flan. Niko bitu benye. Ba chroniqueur abadi. Il y a ce qui s'appelle chroniqueur ou Bukavu. Chroniqueur ou Bukavu. Être chroniqueur ou Bukavu, ça veut dire quoi? Ou chroniqueur ou musicien gagné Bukavu, moi, n'est-ce pas, gari. Ou chroniqueur ou musicien gagné Bukavu, moi, n'est-ce pas, nyumba. Ou chroniqueur ou musicien gagné Bukavu, moi, n'est-ce pas, kulipia, même garantie à parler. Nakuna. Alors, batu ya ba chroniqueur benzangu Bukavu tukisema tujifungule, tutakuwa na avance ya mingi sana mukroniki na kroniki itakuwa na evolue. Pourquoi? Parce que nous sommes limités seulement sur les radios. Mtu nasema unafanya emission ku radio na tosheka ke je suis chroniqueur, japo kwa pana. Et bon, elo nini na moto ko sala nini tuteza fanya juu tu avance sa bengine ba chroniqueur ma province zengine si tunonaka. Si tata ya tata sikia fa publicité à ma chaîne zengine ama za majina za batu gisi tunaonaka ailleurs. Nini iteza tuma na chier tufike na chier kubale bengine. Ni kuangalia mbele princesse. Faut kuangalia mbele, kuangalia mbele kusema usitosheke na radio, usitosheke na chaîne ya télévision yuko atumika kwenye ko local par exemple. Mais même ces journalistes benye tunafataka kuma télévision zengine ziko international, bana kwa toujours kuma réseaux sociaux. Mais télé balancement selon les ondi ya ba fan be bana tufataka bana fata ba chroniqueur ama ba musicien balancement, il y a trop de conflits entre les musiciens par que tout cas vous na ba chroniqueur à pas mon province et tu as cité qui vous mais que courant et puis t'es bien non voilà na loba ça dépend. Ça dépend. Ça dépend parce que ngai na na ba relation na za na bonne relation na ba misi tout. Na ba chroniqueur tout ba misi ba mkanisa. Wana yo. Wana ngai. Mais pas ba mususu te. Mais ba mususu na ebite omoni lo sala lo ko wana za nini. Quand vous aimez beaucoup de l'argent, il faut beaucoup makana ba niveau ana. Vous aimez beaucoup à manger, il faut beaucoup makana ba niveau ana. Omona chroniqueur mobimba ou bien musicien mobimba, musicien Hollanda chroniqueur qui est sombele fufu na restaurant. Boke malewa to chroniqueur Hollanda ye. Après ce que tu bokabana, beaucoup tana qui c'est na lo ba 10h, bokabana ba 17h30, 18h. Vous attendez le roi ta mon côté. Lobby pe beaucoup tani sous lobby pe kuna beaucoup tani. Mais ça nous score boyo comme on Anzoka princesse zarande boy. Anzoka kulukusanto zarande boy. Pourquoi? Parce que on s'est donné le temps, il y a okuta na chaque fois. Yango ba ikiri wananga omona nga na mbenda toujours pembe na zalakati. Oyo omona nga na ba photo na ba statue ba master fulani zaki na fulani. Mais omona nga te. D'abord, si je peux dire la vérité, depuis Nazan à Bukavu, depuis na banda carrière na ngai na 2003 wanande na ibisayo. C'est la première fois que on a sa la vidéo ya boy. Na bando boy.
ba benganga na ba film na boya ba benganga na ba ba, ba émission na boya ba Tina. Mais pourquoi ben non, boya? Parce que niveau il faut ça la vidéo sentir que non na sali vidéo mon neti oyo ba tu Hollande biso na pote ba lo ba kuluku santu c'est bon tu Hollande que monsieur zaki bien wana studio nini c'est ba Hollande biso oui wana studio nini napenda ipsa bango wana za hope studio na cameraman nayo arbi oh ils ont ça la différence ingénieur de son nayo za nani ki artiste ozo sentir que ozo pesa ba kombo ya batu ozo ikape hein ki artiste na arabi babinde ba ingénieur à Mikolo et ba ingénieur à Mboka. Ouais. Hein, to ba okoti na studio, ba lobi... na ba image, faut ba tout na yo kaka. Ngana ba kisi, les a Hope Studio Solution. Les a ba studio solution. Ya solution. Ah bon? Les a ba studio ya kala kala wana te. Pour ceux qui ont coti awa, nzembo. Studio égal solution. Solution. Soyo eche ngai promotion balamoko et pas ya et pas ya princesse balamoko zui solution ya ba promotion. Waouh. Et voilà, bandeko bino bozola nda biso na musika na bozola nda boza ebele bolinga chez nous yo pisa bino ba ah ba information nyonso ya côté musique ya province ya site qui vous na msusu boyo ka rangonde awa. Masanga Derek Mashushi. Derek Mashushi ola nda biso na Afrique du Sud. Voilà. Derek Mashushi na Cap Town to pisa bambote ebele. Na pisa bino ke kulkusan to azape musicien za na de casquette. Za chroniqueur pe aza musicien to koti sikoyo na carrière na musique. Aye bisa biso Abanda ndengenin, abanda musique ndengenin, azana combien d'album, asala featuring na banane, hein, toye bana musique wana a somba lopango, a somba mituka, est-ce que azo sala lisusu musique to atika, nyoso broye belango awa, kulkusantu afou la parole. Merci beaucoup princesse. Abanda musique ndengenin. Musique na bandango na bomwana, kutu na ebaga te mère nde bando beteranga masolo mama na biso, ya tika biso ki pe a son âme. Maman mwanga ebisanga petit aux alara musicien banda banda bon moi banda na liboum banda na liboum kutu na bandobi na kutu na liboum ya solo umoni ba epoki ya ba maji na ipapa na nga moto ya mbongo mama boti ngande mbola wana deja na oyemba na oyo ka kofia yembi nga pe na zu na oyo ki kofia yembi nga pe na zu na oka nga ka banzembo après siko yo ko banda ndule siko bien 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 na lo bana bandi siko ko yemba izaka na ba 2000 na ba 2000 ah siko wana deja to komi na Bukavu na kota ya, na koral moko na funu nuru eglise funu nuru kuna na chimpunda nde germoi na bando yimba bino nyoso ba misien jo banda na eglise ouais. Ba tutu nyoso soanga na bandi miziki kaka na eglise tenga na banda na eglise nga na lobby ango lo on dirait teke na ola na deja ko yemba wana ndi siko na bando yemba ko yemba o bandeli nde na eglise na bandeli mais depuis bo mwa na o message jana wa bloko ko kanga deja ba miziki wana pale pale kaka pale pale kaka me ko banda siko ko yemba na kache devant ba tu na eglise siko yo na yembi yembi na bando mi na bando sala pe ba effort na ye kola ko beta guitar na ye kola pe ko beta guitar na zana mwa ba ide na guitar na ye kola ko improviser na ye kola ko sala wo ko sala wo tine na bandando le na nga isko na ba 2002 ne kota orchestre esprit universel wana to sala na ba tonto somotro azana goma na pese bambote to sala mwa ba quelques années wana na 2005 siko to eko déménager to uti chimpunda to kiti na coopéra to koti na camp policier tant to komi na camp policier nga siko na ya na idéologie pone na za na papa na moboti pe na bota ba mission na Bukavu oui ba orchestre belé ba za na ba mission na ngai so na bile na bande na su musique ba orchestre belé opola ya solo na ibi sio opola ba mais to ebi ke no ba fulani nde ba bota ba tutunyo soti te wana vie na biso wana vie na biso abota biso na ba cadre na ye le yo pe bota pe ba msusu na cadre na bota ba msusu na ba cadre na ngai ya solo so na bi ba petit na ngai ti ba Chris Neema wana ba fulani na ngai nga mtu na pesa bango lisangu pour la première fois yemba petit ba yemba ka boy improviser ba improviser ka boy le lozo yemba na génération de stars aleka na quartier des as c'est pas ya pa piqueo ba petit na ngai ba junior ambri ya c'est pas ya motongi nga mtu na fula bango Nicolas Drum ya motongi wana ba fulani na ngai Guy Roger Chabane ya beta na beka bende ya Tonton Carrera lelo azana azana Kigali wana ba fulani na ngai de casse solo azana Mozambique amata avion pona ngai ba Bruno Bass bazo bete pa ya bezo muyaudi wana ba fulani na ngai ba bien vele ba oxygène wana ya zaka masa poto kutana ka toke ni na maboni ba ba komi bele toke na to bandele ko mala ba niveau wana we après na ye ko kota siko na camp policier tant na ye na camp aussi na obite na bando ka ba petit ba yemba mwa ba soir moko boy na ba petit ba yemba mwa bien na benda na bango na bendi siko ba petit na yisi ba petit nono ne na za boy na oncle na nga moko wana na okosa
wana oko sabango babulka babulka nana onkle nanga moko za na Nairobi atanitumia instrument petit tu fungule tu orchestre tu anse répétition comme ça vita ko vina to bando sa la répétition de 7h à 22h wana tu bando izaka na vacances grandes vacances répétition na épisode de 7h à 22h tout ça na lever wana ko tu na lobby pe merci na promotrice ya complexe scolaire lever a pesa biso chance wana Tinenge yeko koma na ba 2000 combien ba 2000 ba 2008 ndé ngata casque pour la première fois na studio wana sala neti animation vous voyez ki nanu ya bomwana wana na goma à l'époque tozaka na roi jaja comédien roi jaja lokola président na biso orchestre mabiso na goma to sala moi eloko wana après to yeko uta goma tozaka chanteur to animateur tout Tinde na tika mindule na bando sala animation na chant. Ah, to roza mo akapela sima to continue. Ouais. Mm. Na bando sala nyoso après excusez na eko bimasko ba 2000 na orchestre na ngage nouvelle génération. Na eko na nive Jean-Pierre Kozabiso. Ah, osala pe orchestre na yo. Oui, ngai. Ah, il fallait to yi ba mo orchestre na ngai. Nouvelle génération. Ba tebele ba yebi yango en tout cas tu était ça ka watu bukavu ba vie biko na pika pale kwa luku ku conseiller ya zamani mini ko mwa boni dialogue bana maliza 22h bana ki angalia concert yango ba kaine biso tozaki ba to ya jete bana mike ba ata ba beka band origine beka band music a l'époque ba sang bang nan bango tout ba carrière ba Didier Leka bana ba bando banga biso ba petit wana ba bando benga biso ba petit wana ba petit wana petit wazaki na msala moko ko comprendre te ba vie na nga mwana ome yebi makambo na olo papa parce que bando bimacheye aye wana bando tala biso donc biso ne to sala répétition moi ba conseil ba musha bando pesa ba conseil ba ba carrière ba pesa ba conseil ba disait le cas tindenge to ko évoluer skoyo eloko sala ki ngana na kitsa mwandu le mukie za kanini tango na ko bima vie Jean-Pierre Kozabiso a meminga na quartier des As na quartier des As to sali ba mas quartier des As kozaki na rol nini na za chanteur ka chanteur kaka a l'époque na ba album mwami ba bezo muya to za ensemble na ba Laurent Kadogo après na ko bima sou quartier des As na zongi nouvelle génération na continuer que ça nangayo wana skoyo mutema mabe ya bukavu skoyo ye me na limbisa deja vie nanga bezo muya deja na sina limbisa yo oza vie nangayi ndiye mtalibosa mimanga misi na ngai mimanga Chris Neymar akenda bo kesi leko makaka totika la 3 chanteur après ba tumsupi ba ye ba meminga ba guitariste bani tinde na yako koma décourager mitikali nga moko bon mais ce qu'on a zaka misi kaka ya ba karaoke te na zaka misi na bando interpréter na zo composer pe na zo kota studio chanson na ngai libosso première composition voilà ndé question ngena chanson na ngai libosso na bando benga ngo test zaka lengalenga dugira lengalenga est-ce que to komika okomika mwa mukito yoka ouais na bando yemba dugira lengalenga mama dugira lengalenga dada dugira après ba côté msuna ki na eko kende sipi loralia hibegawe okalia hitia wana mash wana est-ce que ko lembo la ngona sipi loralia hibega eza donc eza na lobeza proverbe mais ce ko fungolango ba lobi boy ce qui osa mutu il faut kulia kamuke muke ko lunga te keno ozana mwanzungu na longoli bloko tu ozana mwanzungu ndame yango mbala moko tango ko kanza leza landeni yango wana lengalenga wana epesa mwa kombo na Bukavu nzembo na ngali liboso sekonde tuko sala featuring na 20% to sali Eric Esho na 20% à l'époque ya zaka na Bukavu na msalimu 20% kama na tuangalia saizi en tout cas il était parmi les premiers musiciens les premières stars na vie oyo edangai siko tango na imba na 20 na santa keno c'est que nazape na niveau moko bo il faut na imba parce que lokola 20 and demi to imba na ye en tout cas zaka grave amoni mo eloko na katina na katina yo amoni mo eloko to sala de titre na 20 to sala education na wife wife one zaka mo chérie moko to bando bi manai na imbe la enze mbwana nembele nzembwana mais malheureusement jour nzembwe bimaka nde jour topotana ka bokabwana to popotana topotana pe tokabwana ah bopotana pe bokabwana ayaya et bon aussi ko yo na parcours na yo est-ce que aussi obimisi déjà album na yo to ezaka ka ba nzembo te na combien oza déjà na combien d'albums na koloba na koloba 3 ouais na koloba 3 parce que ba combo ba titre et ba album na za na plus ya 18 titres Wow. Plus à 18, naza na habité ceux qui n'ont pas se rappelé ça fait un temps. Naza na lenga lenga, wife, Eric Esho,
Mulembeko. Non, la Bible titre à l'album. Il y a l'album. L'album est le bossé Zaka Arufu Tofauti. Zaka Arufu Tofauti. Il y a mis balé Zaka chemin à suivre. Tout ça, là, on a Prince Solo. Il y a mis ça à Tunde Zalaka Nzela Tozokende. Nzela Tozokende. Yango Nasili Sate. On a enregistré moi quelques Nzembo, Bao Lele, Bani Nasili Sate pour. Ba difficulté ba sponsor ba vie yo comme na makambu msusu moni ezana ba chance msusu na ville faut pas ko rater tango na ko zo musala na silisa chiki na ko zo musala na bino ko tana chiki pona sala analyse ba musicien est-ce que biso nous to zala ba papi ki repoto zo 100,000 na Vodacom te est-ce que biso nous to zala ba isa le rosignol to zo 50,000 na RTL te mais il faut tozana ngana zana vina nga onza mba pangela ngai il faut na étudier aussi. J'ai étudié et puis na ekolo bakino na sana musala mais musique e ropeki sate soki na lingina sa musique na musala ka musique neti leto kutani grâce à musique yo na sala ka wana na chronique voilà est-ce que eloro nini etinda otika musique bon na lobana nte ki na tika musique à 100% na tika te poti lelo so na koti ata ba concert to otia pose karaoke na tia pose par manque de temps pour balobi koto yo ba sponsor ba ba sponsor ba bazo souffrir bazo bunda ba moko eloko moko te ba bika ba bienfaiteur ka kande balali ouais na zaka décourager yo bi deka eloko na ndetinda otika il enjo no li tuma una cha musique parce que akuna ba sponsor akuna sponsor et pourta buta vu ba prêtre biko ba trop ouais nini na tuma ampate ba sponsor na ukitosha nyimbo bana kulomba ku WhatsApp. Alors, il y a un peu de pourtant, mien, il y a un studio, il n'y a pas de transport, il n'y a pas de studio. Il n'y a pas de banque. Transport, il n'y a pas de banque. Il n'y a pas de banque. Il n'y a pas de comme j'ai suivi la fois passée, Bandouguetou et la génération de Star Album, et je vais féliciter d'abord. Mais c'était vraiment un regret quoi ce qui a comme ko mutu mba nembi a nyimbo bana ku dédicacer nyimbo muzima mais on a assez de $10 c'est une honte pas assez de mes flash ah là là flash $10 quelqu'un habitué à mon pied ça Sony ça Sony faut ça Sony pena makasi soki zaki nga inde ba embele nze mbona na ngana bi ma place na fandite ya Sony na ngana bi mate ni haya sana et bon ce qu'on a carrière na musique ba difficulté zani avantage nini oyo yo zo na musique avantage ça connaissance connaissance ozoelo osomba mutu kate moto na somba moi et loko moko boye mais et au comment niveau moko comme langa kilo na teka de sous au teka de sous na banzembo oyo bimisa au teka au se retrouva de na se retrouva kamba la moko teka na ba mabango bwa ki mutu fulani alibi les petits les kana bureau au zoma quelque chose ata libanga moko te futanga na bukavu ata moko te na lo baka nzembo moko nde na embela mutu na embela mama na talinga nga na papa gaeta na pesu su bambote place bazali najua kuna siku pendo langu la zati litarudi kwako bakote msitoke libaloyo libaloyo ya mama Natali libaloyo libaloyo na papa Gaetan ekobota mbuma yende mtapesa nga $100 pona nze mbona na bukavu ndi ti ndenge na banda ti ndenge na zabo 5 kapamba apesa nga $100 na audio ayebisa nga siko to sala video nga siko ndi na koma na ebite soki ndenge nini to sala video zaka mwa mobulu mais en tout cas musique futangate futangate pesa nga ka ba connaissance na zana ngo tokukutana mututel na mututel grâce à musique siko liloba nini okoyebisa bo bazolanda biso na chaîne YouTube ya Kulkusatu TV bazolanda biso na chaîne YouTube ya Hope Studio TV bazolanda biso maloba nini okoyebisa na bana oyo baleki oyo baza sima na bino ou baza simana bino ba bazo sa la pe musique to ba oyo baza na posa pe ba koma pe ba musicien nini message nini o ki koyeb sa conseil nini o ki batika to ba batika toujours liboso batika te musique eza eza musala eza musala parce que eza na artiste bele ba bazo foute la ba parler bazo pe ba parler pour na musique chance zina pichana kila mtu kuna bahati yake. Peut-être chance yango ekwanjo ya fulani na ya fulani ya kunjo ya fulani mais kitu moto ndesa bashauria bafanye musique sana mais basiache masomo basiache masomo parce que inaweza fika mu niveau moins vu liacha kachiki ase uko grand musicien kishonanzalia il faut kuchiki na kunafanya ndule j'encourage aussi j'en profite pour encourager les artistes ya Bukavu parce que la majorité ba artistes ya Bukavu bote bali somaka mimi na ba encourager kabisa kwa ile na bale ba petit bana venir nyuma bana penda ba kwe ba musicien sa chie sa ba fulani basome ouais et voilà tu nisko tolo bila sko makambo ya acoustique
makamwa solo ya acoustique wana na nini que non baninga ba oyo ba mona kite ba vivre ta moi en bientôt ba avant goût parce que ba omona ouais. Mais moi avant goût ya ambiance wana ndengizalaki na yebite so to banda na nzembo nini to banda na interprétation to to banda na ba oya yo ba composition faut to banda na côté na biso originalité nga mona biso voilà to banda na na olélé voilà to ki olélé to za déjà na sentiste na ngaza wana na pese ba mbote kutu et voilà to banda et voilà to banda na nzembo nini na ba nzembo oya o baby senta za wana na boule ki vomi to banda na olélé to banda na olélé ingénieur des sons et voilà to les ka les grands My name is Kuluku Santu, tel est la perva. Je vous avais dit que je suis toujours votre innovateur. Mayo naeli sous soi mégade. My name is Ogadi. Umeni tupa, eti mimi ni mubaya. Umeni jamba, eti mimi ni mujafu. Umeni dusi, eti mimi ni mubaya. Nimekwenda, nimemupata. Ananipenda, nimekwenda, nimemupata. Ananiheshimu, nimekwenda. Kwanini wanitakia mabaya dunia si yako mazuri yangu meficha mabaya unaonyesha Mazarau ni yako mama matusi ni yako ukahaba ni wako dada tele nasema olele olele sitarudi kwako olele olele sitarudi nyuma olele Olele nimesha mpata Olele, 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 olele mama Nilikuwa sina pesa Niacha ukaenda Merci beaucoup, telle la preuve Basa na ngambo kwa linga bakoto yo Toke nango, toke nango Obeti toke, to continue Alinga koto yo Unakuwa na wimbo leo ya kumwimbia mutoto Eti Unaniima kumakuta yako kumaku Unaniima kumashilingi zako kumaku Unaniima kumafra zako kumaku Ale mupe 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 Kama ni wako mupe Mupe dolare mupe Ajire tuve Mupe salanga mupe Mupe dada Mupe binyankuni Mupe biyankunwa Mon bébé Angoula, voilà, donc c'est pour ça. Merci beaucoup, Kuluku Santu, merci. Il est une originalité. Ouais. Comment on a composé, comment on a la laka, on a la mouka. Tu sais, tu vas couper que non, na lobi, na kosi. Tu vas t'asseoir, mina danganye. I nimbo, nilipataka inspiration en toilette. Ni quoi en toilette? Ah bon? Oui, quoi en toilette le matin? Minengi a moisi. J'avais un message et j'ai tout ce qui a tout juste Steve. Si nous avons fait ma grande boire, nous n'avons pas d'inspiration. Nous n'avons pas tout. Oh lele, si tu as rudi, quoi quoi, oh lele. Il n'y a pas d'appel. Je n'ai pas d'appel. Ah, il n'y a pas d'appel. Nous avons fait un message et nous avons créé ça. Nous avons fait un message et nous avons fait un message. Nous avons fait un message et nous avons fait un message. Tango na zaka na le capen orchestre le quartier des As de Duf na bosa na ngi olobango ya bezo moyaudi alors to sali mo ba système ba inspiration na ngi akabo ya mingi na kiaka ku toilette yengine na kiaka ku moto ouais iko unalala busiku ile unaanza na muka na si andika ka chanson de punico ouais na kiaka inspiration ki kia tu na kamata telefone ngo na fungula unaanza tu pa na hata maneno na kimbia unaregistre déjà mélodie mélodie ndio na kiaka chama parole takuya qui après et la majorité même les chansons que j'ai fait avec toi les deux chansons j'avais improvisé ni improvisation tout le au studio à parole les toutes ces fois t'as tenu à yengi négani avant que tu commettes ma interprétation fulani ouais y a bengine mais zako kwanza parole les toutes ces fois t'as tenu à chanson gani zako tout Eric Echo c'est bon Eric Echo Eric Echo
Obed est déjà train de quelque chose. Ouais. Tu es un petit patient. Il y a une sainte qui est en Mama est tout là, les tout. Qui t'en a que zurine, t'as les tatou. Quoi, Léo, coula tout. J'ai coula qui zurine, qui t'a faute tout. Mama est tout là, les tout. Qui t'en a que zurine, t'as les tatou. Quoi, Léo, coula tout. J'ai coula qui zurine, qui t'a faute tout. Kumbuka nyumba ni mlango madirisha na pazia siri ya nyumba huwa inafichwa na pazia kumbuka nyumba ni mlango madirisha na pazia siri ya nyumba huwa inafichwa na pazia mama tulale tu kitanda kizuri nitaleta tu Kwa leo kula tu chakula kizuri kitafuata tu Nilipofika kwa wanadamu familia ilichangamuka Sikufahamu dunia ni aje Ila kwa sasa nimeshagundua dunia ni aje Dunia mabadiliko kupanda na kushuka wakati wa furaha wakati wa huzuni wakati wa kupata na wakati wa kukosa jana sio leo na leo sio kesho Mola mwenye wewe anajua siku yako Merci, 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 merci beaucoup. Télé la PEVA, voilà. Santo, merci. Wana olobi ba originalité na yo. Wana ba originalité. Aiko ase bia ya fere oliga. Ouais. Aiko le kamata ma timbre zabatu. Il y a encore plus de 16. Ma parole les abatu. Il y a encore plus de 16 chansons. Mais ba générique, ba nini. Ba roye ba onsima. Malembe. Ba olanda onsima parce que na biki no biloko bien ezoya ba si groupe na djwa ba téléspectateurs bo téléko wana tfata sa yi ku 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 Santo TV na ku Op TV Studio. Mina djwa kama bitu bia bia binga binakuwa mwe mubaki etu pale bitu bia bien biko binakuya. Mais toi interpréta ka pe. Sinde na lui faut to kota sko na masolo wana. Eh ko interpréter nan. To bana ba tu akinto ana bukavu. Bukavu, ce qui l'a interprété, Fosco. Est-ce que tu as 10 musiciens à Bukavu? 10. 10, bah Oyo, ou quoi interpréter Banzembo Nabang? C'est ma neno moja. C'est ma Nangoja. Wana mama adim piano. Sinde ya Bukavu bien. Mais tant aux autres le bikeno, ya fulani nde na oyemba. Wana mama adim piano. Mama adim piano. Bon. Wa to ba okena na gospel. Te bango to ba musicien. Bango to ba musicien. Bango to ba musicien. Ah, après ça ba musuba ni ke no gospel. Biso to moni, omoni ya ona studio, omoni ya ona studio ya RB. Bango pe bakota ka. Bakota ka même studio, même micro. Même micro oyo ka ngi ba yembela. Zwa ka sina no Olivier Mbisu kasi. Olivier Mbisu. Badala yako sina mwingine Mungu. Ni wewe tu wa kuabudiwa. Oh yangu imeshampata. Wa kuabudiwa. Wana Olivier Mbisu. Oyo ya kozwa chance ba interpréter awa et ko zala vraiment bien. Musicien ya Bukavu a interprété musicien ya Bukavu to ba ezamo ya esengo ya munene. Mama Dimpia na déjà talaka esengo ya munene, hein? Musicien ya awa. Toi na vie na biso, vie na ngai papi Kiro ki je salie en passant. Papi Kiro, papa Zebele, papi Kiro. Habari za tembea dunia nzima. Le champion. Qui c'est ma secret a me olewa rara. Wengine usema eti kero mchupa eti sikre moyo wa danganyika toki ne mususu ba mwa kapela ba ende oko interpreter nani awa yo ndo school valuba ndo tanga bakombona bango ponga ondirezo kima na mema mema kaka na tanga mema kaka so na ebiti na lobana bon ok est-ce que ko yimbe la bison nzembo moko ya die motongi
Meta, Meta, Die, Motongi, Bandasun, Nini, oh, Zambenangai, Ekoya, Meta, Die, Motongi, Motokeni, Nazom Susu. Isa, le Rossignol, Monze, Momouya, Pascal, Mwana Bukavu, Touti Kobi, Tumbatolandin, Zela Kisanganye, Boyo Mamboka, Mopayande, Kote, Nanite, Yangaba, Paraseko, Lela, Lela, Nakene, Kiwapi, Mokolo, Wana, Ok, Isa, Isa, Nazwa, Susu, Nani, Susu. Nani, naba musicien awa, boba zo sala ba originalité, ba interprétation, te ba originalité, nani li susu, nazo esko koyem la psoze mbo mokoya, Rams le libérateur. Rams le libérateur. Oui, évite. Tonto Carrera. Moi, je suis un peu belé. Je suis un peu belé. Tonto Carrera, vous en a. Patrick Oyo, mon amour. Patrick Royo, mon bébé. Patrick Royo, Kimbie. On a pas dit que c'était tonton Carrera. On a dit que c'était ça. 60 ans de l'indépendance. Yambo Kanabiso Kongo. Eh, Bengi Biso. Au changement de mentalité. Au progrès de notre pays. Non, à la violence. Non, non, à la. Et voilà. Et bon, on a la musique profonde. Il y a Tantine, Moro, il y a province à Sid Kivu. Nous avons dit qu'on a interprété l'originalité. Il y a Tantine à A. On est comme moi, ma casse, hein. Kutu bavwa na bango likolo likolo na mati likolo te bavwa na bango za likolo bavwa na bango za likolo za likolo nani lisusu na bosa ni susu nani nani baza tellement baza ebele pe orozwa chance orozwa chance pe otoro eza na nzemu sula lingaka bo eza anglais nga na ebi anglais te na kota ya nani system. Ya on dirait eza ya eza ya hope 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 and peace hope and peace voices for Africa. Ya zamona awa. Ya awa e ya kakas. Ya kolo studio oza. Na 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 na. Ba kwangu leza te. Wana bazo yoka na pale. Wana pale bazo yoka. Melodi kaka. Eh bazo yoka. Eh toki kasi na ritmo wana. Ritmo ya kibaba. Na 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 na. Te wana omoni omoni ya ngile. Wane komi sitema ya kibaba. Te nabibo ye. Princess eza angli. Le msu na koli ngana ye mbango na muno kona ngabo na ufinga bako. Eza angli eza muno. Toki kasi na ndenge wana. Wana si yokani. E yokani deja. E deja basi yoki. Nzango makambo ya. Wana vye nga. On a vu la gamme. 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 Joseph Bandela Kassi. Bandela Sous. Yo, Lingana Bandela Kassi. Bandela Sous. Non, vous voulez nous envoyer mon tongue à Rams. T'es Bandela Kawa et Anglais Wananan. On a vu qu'on est langue. Yo, et Lingisco, yo, comme malobate. T'es rythme, on a qu'à la mélodie, on a qu'à la mélodie. Bah, on peut bayer un bagage. Yo, évite. Bon, c'est là la canson Zembo Moko a dit mon ton qui m'envoie la passe. Qui m'envoie la passe, yo. Qui m'envoie la passe, yo. Qui m'envoie la passe, yo. Est-ce que vous avez un Zembo Moko qui a dit que Meta n'a pas de Nengi Bandaka? Nengi Bandaka. Maman Adim Piana, Olivier Mbisu, Diem Otongi, Mais yon n'a pas tangi langa bangoti. Oyo tangi te se ki yon de salina. Moko ya génération de stars. Génération de stars. Tousse nkanigi tousse orela kanga ina koya e. Bolingo na biso ko zalati na katia lola. Andre a bolingo. Nkanigi mama dile. Ozo ko be dikuna? Nanigi tuse roze la kanga ina koya e Bolingo na bise ko zalati na katia lola Pe a son âme, tuse kanigi Voilà, tuse kanigi pe a son âme Wana pena ba Toa tosuki wana, tosuki, tosuki wana Tozo asusu moko ya arc-en-ciel La prince solo Moi moko Wana siko yo Nalinga nganzi mo moko boye Nepte so yebi ango ba Ama vuga nyamulume Ama vuga nyamulume Moko pia ya ka berza
Kabel zona vina ngai iskao Moko ya skao e sala pe bien Ikolori osimu imangi ruimbere waipe bajijire binjwe rukamusengerere nyamuzina barabale na mwira wage Babore bana babashushe pomura ninde nakashushishwa ironde bakolere rigulu ironde bakolere rigulu. Maman, merci, merci beaucoup pour le Santou. Na bak sa susu mwanze moya mtu mususu. Rola mitraise. Rola mitraise. Mwanze moko rola mitraise. Rola mitraise ko ngana lingaka. Zela na linga place moko boye. Benewiru bulya kuri mwaka nkengula yagawe. Chanche kujijirewe. Umbabalire chush. Umbabalire we. Umbabalire chush. Voilà, Rola mitraise. Tekinango, t'as savé. Umbabalire chush. Tekinango, t'as savé. Nawe kimwele, kimoko zoli yakuna. Voilà. Benewiru bulya kuri mwaka nkengula yagawe. Chanchi kujijirewe umbabalire chush umbabalire machandela umbabalire kizaka nzimusuye nani ya grema kishabani.